Nga nazo comprendre bino te ba fille. Pourquoi bolingaka ko profiter na faiblesse ya ba garçon oyo baza na mosala te, donc tobenga mibala piaka? Mpo nini bolingaka profiter na faiblesse na bango? Yo so osombeli mobali mwa pantalon, mwa chemise, mwa parfum, tout ça, nde olinga koma mongamba na yo. Ata moni ozosala buzoba, aaccepte kaka mpo yo osombelaka ye pantalon, osombelaka ye chemise, hein? Soki alobi kaka balinga s'impose, hey, comme yo mibali baza ba ingrat, nasombela ye pantalon, nakomisa ye propre, ye wana balukelinga mama, Oza oblige ya koprofite na faiblesse ya moninga te. So olingi moninga nde olobi mpende kolingaka ye wana, soki osalaka alia mbongo na yo ya motoki na yo, botanda avenir esala yo oke kolakisaka ye bambanda telefone na yo, atalaka boye mitakala na kati, azongisa boye mabe. Siko aloba te kaka likolo ya pantalon, chemise na t-shirt. Ah mama, benga na yo ingrat, azwa bainfection, oyele bainfection, azwi oyela ye sida, akufa likolo ya pantalon na chemise. Soki arevolte, ekomi mibali baza ya ingrat.